possible makasi mabate oza bato ya bien oza bato ya bien boye na moma ya bien epuis soki boza na mboka mopaya soki boza confine bobanga te sifi kaka bokota na kati ya makambo oyo limo na bino nzambe obatela yango mpe ya korestore bino mpe ya korétablir bino na badroit na bino soki boyebi korevendike à travers makambo oyo tozoteya yango nazoyebisa bino bobanga te ntango satana azali koluka ya job nzambe apesaki permission abisimba nyonso me kosimba molimo na ye te bino mpe ndenge boza wana na oyo bana nzambe na minjo à travers maloba oyo tozoloba à travers 3e testament tant ke bao baza na susi nango bo bazocomprendre baye kotala boye baregrete base repentir bangi siko base convertir biloko nyonso ekokende me milimo na bango nzambe asuka ekende te po ete basala oyo nzambe alingi mpona ntina etali bomoi na bango amba te baza na posa ya koexekute oyo nyonso ezali projet ya nzambe na bomoi na bango mingimingi basali baprojet na bango basali baprojet ya libota baprojet ya mobali ya famille ya mosala ya projet ya nzambe basali nango te yango ane tomemela bino 3e testament eza kolakisa bino nzela ya projet ya nzambe conception ya nzambe vision ya nzambe destin ya nzambe vie ya bonzambe na kati ya moko na moko na ntina ete moko na moko asereprelikakaki moto ekweya na mabele me molimo na ye esosolaki nzambe mpe naramblisaki bajour na ye conformement na liloba ya nzambe lolenge nzambe alingi yango wana omoi soki toke na mokanda ya Jean 8 tobandi na verset 56 laso wana eza moboko ya makambo biso tozolobela Jean 8 verset 56 simba bible na yo soki eza na telefone fungula koyoka soni te soki eza na kati ya oza na voiture tia matisa volume bato baza nzingazinga bayoka Jean 8 verset 56 elobi boye Abraham, votre père, a tressailli de joie de ce qu'il verrait mon jour. Il a vu et il s'est réjoui. Awa, il y a un problème avec les juifs. Bazo sur la nage Jésus. Bah, il dit, yo kofisi nano 50 ans que le somonaki Abraham. Or Abraham. Natana. Maintenant, lui dire les Juifs, nous connaissons que tu as un démon. Abraham est mort, les prophètes aussi. Et tu dis, si quelqu'un garde ma parole, il ne verra jamais la mort. En tout cas, pour ça, attention, depuis mokili banda, depuis batia Bible na mokili, na makambo etika ko bamade na olo balelo. Makambo na olo ba, za makambo nanu mokili etika ko kambo de etika ko ba. Si ali kebi ti ali to ina yo kanga bien tika na ba black tika ko simba biloko yo kama kamonga na zotsa awa eza problème ya ba juif auto zolo bawa na mukanda ya Jean 4 verset 22 vous adorez ce que vous adorez ce que vous ne connaissez pas. Nous nous adorons ce que nous connaissons, car le salut vient des Juifs. Ah, balobi, bazo adorer loko baebi. Mais bango bazo adorer loko baebi. Le salut vient des Juifs. Or, le salut, et où t'avais pas ba Juif. Si ko ba Juif wana, o bazana sali, de bazo bisa Jésus azana démon. Ba Juif wana bazana sali, de bazo bisa Jésus azana démon. Pourquoi? Parce que Jésus a dit que avant qu'Abraham azala, il y a zalaka. Il y a zalaki liboso ya Abraham. Makambo ane za makambo no kosola na bino akokola nangwa makambo no lobo no kolo bangwa ta 3 émissions. Nyonso za très important. So minute ko kina obakisa ngo na obandelango. Pourquoi nazolo ba makambo? Parce que Abraham aye abotami. Asali promesse na Nzambe, Nzambe a promettre ba bénédiction. Abina ko bénir yo na ko bénir pe ba de bénir na simana yo. Abraham selon ba juif akufa. Mais Jésus a botami après Abraham. Mais Jésus a lobi boya avant qu'Abraham azala ngana zalaka.
makambo wana eza makambo ya motuya na vie ya moko na moko bajuif nde banani un corétien na kozongela awa place na ngai nazali eza mokanda ya yo mpe note yango okolobela mingi Jean 8 mpo na Jean 8 nde Jésus azoprononce makambo ya nini ya vérité na 32 bi vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira, vous serez réellement libre. Dans verset 36 à la Bible, si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Or, Abraham a sa père, Jésus a sa fils. Ce qui fils a affranchi Abraham, dit Abraham a la libre. Mais dans la minute, Abraham a zalaki, mais Jésus a zalaki. C'est-à-dire, Abraham a zalaki la liberté. A zalaki esclave. Yango wana omoni akende kobala mwasi na Egypte parce que ayebaki vie ya liberté te. Soki oza vie ya liberté oyebi yango te, okobala bibalabala, okosala alliance na busoba, okosala alliance na banganga, okosala alliance na baprophète ya mensonge malgré oza Abraham. Yango wana Jésus azoba clair avant que Abraham azala il faut ngana azala po Bible ezoba bien, Bible ezoba bien na mukanda za na tanga oyo ya po a nazotanga makambo eza na bate on na bombaki papier moko bozo ya ka ndenge ezo ya wana na mukanda ya Galate 6 verset Galate 3 verset 6. Comme Abraham crie à Dieu et que cela lui fit imputer en justice, reconnaissez donc que ce sont ceux qui ont la foi qui sont fils d'Abraham. La Bible, ndenge Abraham andimaki, akroyaki, pe o nyonso andimaki bapesaki. Yango siko yo pe il faut yebaki, ba nyonso baza na kontima pe bazo croire baza bana ya Abraham. Ça veut dire baza ba fruit Abraham. So Abraham premièrement akroyaki pe ayaki kontima. Or croyance eza foi te. Merci na lobaki makambo wana plusieurs fois. Or ba juif bazalaki na croyance mais bazalaki na foi te. Yango moni bazobaki Abraham akufa. Batu nyonso baza na kati ya croyance ekufaka. Croyance ekufaka pourquoi? Parce que croire eza eloko moto azo croire eza libanda na ye. Oko croire o na ko voyager, na okende poto, na kobala, na kobota eza libanda na eza na kati na ote. Yango moni croyance ezo sala ke ba juif tellement baza bato balingi sali ya libanda, bazo nettoyer libanda. Vous nettoyez les dehors, mais au-dedans sont pourris, ossements desséchés. Miku ekauka. Siko bango na libanda bazaki na sali ya libanda. Yango siko baza otelemela Jésus azobisa bango makambo ya kati. Bango bazolo yoka makambo ya libanda. Yango discussion ezalaki entre ba juif na Jésus. Parce que Jésus azobisa bango makambo esengeli bakota na kati ya foi po balobi na mukanda ya Jean. La Bible. Ainsi, aussi, l'Écriture prévoyait que Dieu justifia les païens par la foi, a d'avance annoncé cette bonne nouvelle à Abraham. Toutes les nations seront bénies à toi. Toutes les nations seront bénies à qui? À Abraham. Par la foi, pas par la croyance. Pour croyance, ils ont permis à croire dans n'importe quoi. Ce qui aux en a croyance, Jésus a été. Tu peux croire à n'importe quoi, n'importe qui, à koya na mensonge, à koya na maloba, il y a séduction. Tellement aux croyants, on croire nango, on vivre peu bafouiller à croyance. Yango ba juif tellement bazalaki bato bazali kondimela tata na bango Abraham bazalaki ko croire yango ba vivaki pe ba biloko na bango makambo na bango siko tango Jésus aye ko yebisa bango ke avant que Abraham azala ngana azalaki memaki ba memeli ba démon ba biyo zana ba démon parce que bango déjà basi ba vivre croyance ba se retrouver
ba subir conséquence ya croyance. Or ce que na croyance ba koyebisa yo ndeko na ngai okobala omoni pe obali. Ndeko na ngai okende poto omoni pe okepe poto. Ndeko na ngai okozwa mosala omoni pe ozwi mosala. Okoma na mbongo omoni pe ozwi mbongo. Na kati ya croyance wana okondima na yo pe bakopesa yo eloko oyo olingi. Mais problème ezani tango ozondimela biloko wana yebake biloko nyonso wana na kati na kondima nango Abraham kondima wana ezalaka na suka ekufaka mbongo esilaka musala esilaka mabala mwasi akufaka bana bakomaka bashegi bokabwani babiloko nyonso wana voyage babengani yo barefule bino biloko nyonso wana ezalaka na limite siko croyance ya biloko wana ekufaka yango moni bazoloba ke Abraham akufa. Oui, akufa pourquoi? Parce que bo croire na biloko eza libanda na bino me bo croire na biloko eza na kati te. Siko Jésus alobi boye avant que Abraham mokolo amonaki nga asepelaki pourquoi? Parce que Jésus azoya sur na croyance te. Jésus azoya na foi. Jean 1 verset 16. Nzambe sunga bato bakoyoka makambo. Jean 1 16e verset. Naza makambo ebele ya koloba to blage na makambo nzambe te na yebisa bino hein. Jean 1 16. Et nous avons tous reçu sa plénitude et grâce pour grâce, car la loi a été donnée par Moïse, la grâce et la vérité sont venues par Jésus-Christ. Personne n'a jamais vu Dieu. Le Fils unique qui est dans les seins du Père et c'est lui qui l'a fait connaître. Babi, Jésus tango siko ya na grâce. Tango ya na grâce abi muto atamo kwa tikala komona nzambe azate. Muto atamo kwa tikala komona nzambe azate. Présence na ye abi muto atamo kwa tikala komona nzambe azate kaka mwana ya nzambe oyo auti na kati ya nzambe. C'est-à-dire yendenge ya ye wana soki Abraham amoni ye te akokufa kaka. Esengeli Abraham amona ye atrasair ayoka esengo parce que amoni muto oyo amemi grâce, amemi loi te, amemi croyance te. Or croyance eza na kati ya loi. Romains 10 verset 5. Nzambe asunga yo muto zolanda. Romains 10 5e verset. En effet, Moïse définit ainsi la justice qui vient de la loi. L'homme qui mettra ces choses en pratique vivra par elle. Mutu akotia pratique na loi akovivre kana yango. Yango siko zo manini croyance. Yango moni na mkanda ya Galate 3 verset 9 babi Abraham le croyant. Azaki le croyant par rapport à quoi? Par rapport azalaki kosala makambo sans Jésus. Azalaki kosala makambo sans fils unique. Azalaki kosala makambo sans koyeba ke Jésus nde mwana ya Nzambe kaka moko likinda o Nzambe atindaki. Po ete ye ayamba kaka Jésus. Et puis Jésus ne aza suka. Olie ayamba biyamba akende na Egypte azwa mwasi abala Sara aluke su mwasi mususu 3e mwasi babengi Ketura abali basi nyonso wana. Or basi wana tango tozoba Galate azobisa biso basi wana seneke la sagesse ina ba alliance. Or ba alliance wana ba sagesse wana oyo Abraham ayamba yango et permetaki ete ke atikala fidèle na Nzambe moko. Mais soki amoni Jésus nde akoyeba sikoyo kotikala kaka na Nzambe moko po Jésus nde auti epai ya Nzambe aza mwana ya Nzambe. C'est-à-dire quoi? Bato ebele baza na kondima tellement baza na kondima na bango baokanisaki baza na foi nzoka nde baa na croyance. Siko na kati ya croyance ezomema bango na kondima bindima oyo sango mokonzi akoya bandimeli ye baprofete kingandi aye bandimeli ye Mama Mbikudi aye bandimeli, magicien aye bakisi bandimeli, église aye bandimeli. Bazokoka ko identifier te nani aza fils unique. Eloko nini oyo esengeli to yambango kaka moko yango te to kotsa siko foi na kati nango ko ete to sepela. Yango moni bato ebele baza na kati ya croyance bazo croire na nyonso osala buzobe ebele a partir ya bindima ba koyoka biloko ya yoko oyo bayebisi oyo sala boye asali kende boye tongola nyonso wana ezo permettre te Abraham atikala na bomoi vie éternelle atikala stable
a demeurer na kati ya volonté ya Nzambe yango wana ozomona lelo bato baza na kondima bazobomana bato baza na kondima bazoswana bato baza na kondima bazoyinana peut-être baza na bindimandima soko oyebise yo zwa boye sala boye kende kosala boye pote koninga na mona pasi asali po ani na kombo ya Nzambe kende kosala boye kende kotumba moto akepe atumbi pe moto na kombo ya Nzambe. Or fils unique azate po fils unique soki aye yende azali envoyé po Nzambe atindaki mwana na ye kaka moko po ete biso nyonso na se ya Abraham na sima ya Abraham tozala na kondima po tozala béni. Nzambe balingami kati na nkolo yango wana omoni sikoyo ntango Jésus aye bato babengi aza na démon parce que bato bakuta Jésus akuti déjà bato basi bandimi bindimandima mwana ya Nzambe aye akuti bato basi bandimi bindimandima sikoyo ekomi tembe discussion yango omoni sikoyo na mokanda ya Jean 8 kuna verset 33 elobi boye 8:33 elobi boye Jean 8:33 elobi boye. Et il répondit, nous sommes la postérité d'Abraham et nous ne sommes jamais esclaves de personne. Comment dit-il, vous deviendrez libres? Ah, biso tozabana ya Abraham, toza esclave ya moto te. Bango bayebi te ke baza esclave parce que Jésus azate. C'est Jésus qui libère. Ça veut dire moi na fils unique ya Nzambe kaka moko nde akoki ko libérer bato na kati ya bombo ya bindimandima. Tango za ondimelio, oza esclave ya bindimandima ti. Oza esclave ya croyance. Oza na foi te. Oza na kati ya croyance mais oza na bindimandima pe ozondimela nini loi mutu nyonso akopesa loi na ye ondimeli yango po balobi loi mutu nyonso azondimela yango ifo apratike yango nyonso toti kotanga mokanda ya Romain 10 verset 5. So ntango Jésus aye ntango vérité ye neti nazomema vérité lelo yo so ondimaki déjà ondimeli bapaster ondimeli sango ondimeli banzela na yo ondimeli père spirituel ondimeli baancien ondimeli bavisionnaire ça veut dire on dit meni bindimandima ata soki na zo biso makambo toke na 3e testament esika mwana kaka ya moko azali oko ndima pete omanisi kwa bia yo lingolo bani ça veut dire biso tozana 2e testament to na 1er testament to ebi Nzambe te ndi discussion ezalaki awa yango moni Jésus ko tango aye abike papa na bino Abraham asepelaki mokolo amonaki ngai avant que Abraham azala nga nazalaki yango esengeli siko Jésus ndi azala po soki Jésus aza soko tie kondima kati na Yesu oya ye na grâce na vérité on dit grâce on dit vérité wana nde Abraham akokufa te kondima nde ngwane kokufa te mais soko ndimeli bindimandima biloko mosusu ya buzoba ya banganga ya père spirituel ya révérend ya nani ba osali ba brochure otangi ba livre nyonso olingi Yesu azate yebaki tango Yesu akoyebiso oza esclave oza mombu ya biloko wana oza mombu ya ba brochure wana oza mombu ya ba pasteur wana ya ba sango wana ya ba révérend wana okomi likambo muke po sambela il faut tia kombo na kati oza mombu yango moni Jésus azobisa kabi en vérité je vous l'ai dit leur répliquait Jésus quiconque se livre au péché est esclave du péché. Ça veut dire tango ozo sala makambo wana ozomona ke yo ozosala malamu nzoka nde ozose livrer na kosala ka masumu kosala masumu ezane Jacques 4 verset 17 Jacques 4 verset 17 masumu ezande basala bango ndeni Jacques 4 17 obibo celui donc qui sait faire ce qui est bien et qui ne le fait pas commet un péché. Oh nyonso ayebi kosala eloko eza malamu mais azosala te azosala lisumu malamu ezani mutu aye na malamu eza mutu aye na grâce mutu aye na malamu eza mutu aye na vérité kosala malamu ezali kondimela Jésus to kondimeli Jésus nde osali malamu wana olongwe na kati na boumbu po Jésus nde azoya kolibere bato mais siko yo oza na kondima ya Abraham kondima mais eza croyance eza foi te yango moni lelo makambo ezali lobi koya kuna échanger lobi kuna tozongela Nzambe mais ozona kondima binde kala nyonso osambela kozali na Nzambe te siko komi retour à la parole ndeni siko bambula nyonso okumbi bato na bindimandima ya kuzoba yango moni lelo siko komi Yesu azoya Yesu akoya Yesu nini akoya Yesu ayaki bandaka pour Jésus ce n'est que la parole au commencement était la parole était avec Dieu la parole était avec Dieu siko balobi liloba bon siko bi Jésus akoya ça veut dire liloba koya ça veut dire que bon nyonso bozo sala wana ezaki buzoba
Po Jésus akoya mutu te. Jésus akoya nde liloba. Nde moi siko biso ndenge tozomema bino 3e testament. Bondima ya solo que Jésus akoya nde koya yango oyo. 3e testament déjà arrivé à Jésus Christ. Tozolinga tomema bino na kati ya grâce na vérité point. Jésus a dit je suis le chemin, la vérité et la vie. Tolingi susu ndimele susu bindima ndima te. Ondimela tata mokonzi na yo te, ba père spirituel na yo to ndima mutu. Ondimela nde Jésus. Puisque Jésus nde aye na foi. Aye na kati ya foi. Foi nini? Oh, Zambe, mokonzi. 2 Corinthiens 5 verset 7. Et le Bible. Car nous marchons par la foi et non par la vie. Nous marchons par la foi et non par la vie. Si vous tambola na foi, azala yesu na ba croyance te ya koba na okende poto tozomona yango. Na kobala libala toyebi basi ndenge za toyebi ndenge zala. Na kozwa musala toyebi yango eza komona tozomona pe misala ndenge ezosalema. Wana eza foi te. Babi nous marchons par la foi et non par la vie. Vie c'est-à-dire biloko tomonaka. Biloko toyebi. Nous sommes pleins de confiance et nous aimons mieux quitter ce corps et demeurer auprès du Seigneur. C'est-à-dire, si vous avez une croyance, vous avez un corps. Mais le Seigneur faut quitter le corps. Le corps ya komonaka monaka, yango moni sikoyo diable nde amema bato na corps wana. Orgueil de la vie. 1 Jean. So au monde ba verset musuzo zongela wa ekubandaka ko zongela po ezali tomba pona bomo ya moko na moko. 1 Jean 2 verset 15. N'aimez pas le monde ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est pas en lui. Car tout ce qui est dans le monde, les convoitises de la chair, convoitises des yeux. Ça veut dire olingi mingi komona. Ça veut dire biloko nyonso mingi akomona. Biloko nyonso mingi akomona. Tellement olingi komona. Ndio za na croyance na biloko so moni. So moni poto mbala moko convoitise ye et attaquer yo. Il faut kana quel poto, Ozana ke sasa mais molimo na nyonso za na poto. Ozoko kata ko bongisa ki sasa te, oko ko bongisa Kongo te, ozaka na susi kaka poto. Tellement ozasiko na kati na croyance wana, ozo marcher na foi te, ozo marcher sur na komona par la vie. Or la foi ce n'est pas ça. Tant que Jésus a zoya, nde alobi siko na Romains 10 verset 17 boy. Place foi efandi ya komona ka Jésus yango. Romains 10 verset 17 elobi boy. Ainsi, la foi vient de ce qu'on attend. La foi vient de ce qu'on attend. La foi vient de ce qu'on attend. Eza makamoko zana bana 16. Mais tous n'ont pas obéi à la bonne nouvelle. Batu nyonso batikala kondimela bonne nouvelle par rapport à la foi. Bandimela bonne nouvelle par rapport à la croyance. C'est-à-dire biloko ezali banda na bango, biloko ezo reflecter miso, ezo se présenter miso. Mutu azolinga ko se découvrir te aluka nzambe na kati na ye, azoluka nzambe par rapport na apparence, par rapport na vie oyo bakwasi basala kala. Ye moko azolinga ko se découvrir te. Mais nous tous n'ont pas obéi à la bonne nouvelle aussi. Esaïe dit-il, Seigneur, qui a cru à notre prédication? Ainsi la foi vient de ce qu'on attend, et ce qu'on attend vient de la parole de Christ. Au moins, si vous tango Jésus a zobake Abraham, avant que Abraham azanga azala, ça veut dire Abraham et Seigneur azana simaya Jésus. Ce qui parole ya Christ eye ndetia siko ya Abraham. Soko yo ki parole ya Christ ndetia siko kondima. Kozana bindima ndima te, ndima soko yo ki parole ya Christ, parole ya batu nyonso te, ya prophète te, ya mbikudi te, ya pasteur na te, ya prophétie te. Yo ka Christ, siko soki Christ eye tia kondima. So Christ aye tia kondima. Po kondima na ekozwa sikoyo misisa parce que Christ nde azali moboko pierre angulaire mama yake na mama. 1 Corinthiens 3 11.
Car personne ne peut poser une autre fondement que celui qui a été posé, à savoir Jésus-Christ. Moto atamko ko poser fondement oko tia kondima na bendima ndima te. Ba fondement mususu ngana ndimeli prophète Kinganti. Oya yaka na la 2004. Oya yaka na la 0. Ba prophète wana te. Babi moto mususu ko poser fondement mususu te. C'est un fondement moto asengeli kondima. Ils ont par rapport na Christ, Jésus-Christ. Donc Christ a terminé de Tiesko Abraham. De Tiesko kondima. Desko zala na kondima. Po so kondimeli wana nde wana komisiko na kati ya grâce, okoti na kati ya vérité. Ah, nazo pesa une explication claire ya Bible. Na ebite soko koga ubie muto etondi makambo ebele mbongo nazo mbongo wapi Thomson Zambe transport mayo yoka makambo ezati mais soko te maele na place moko il faut yoka makambo. Car personne ne peut poser un autre fondement que celui qui a été posé, savoir Christ. Or, si quelqu'un bâtit sur des fondements avec de l'or, de l'argent, des pierres précieuses, du bois, du foin, du chaume, l'œuvre de chacun sera manifestée, car le jour la fera connaître, parce qu'elle se révèle, parce qu'elle se révélera dans le fait, et le fait éprouvera ce qui est l'œuvre de chacun. Ça veut dire au cours de la musala na yon na kati ya croyance aux upe biloko, aux upe œuvre, aux upe pratique, aux pratiquants comme juif. Tango comme juif à partir ya biloko ba œuvre sala. Soki moto ye e kola kisaki uzana nzambe te. Yango moni nzambe azolo ba kilo baneza moto. Soki to memeli o moto, to memeli o vérité, to memeli o Jésus, o aza moto ya nzambe akupeso moto na ye okotala ke yo obimisa milingo kozika na babiloko na yo wana o ya croyance po okroire na kati ya biloko eza ya apparence nde okanisi ke ozali na tata na yo Abraham. Or Abraham na tata ya oyo aza kopesa bato biloko ya croyance. Abraham alolengo wana akufaka, kondima alolengo wana ekufaka, parce que ozo croire na biloko ozo permettre yo o croire te na eloko o nzamba sala kati na yo, o croire na eloko yo moni libanda na yo pe ozu yango, ozo mutuka, ozo mwasi, ozo musala, o voyager, eza biloko eza libanda na ona kati na biloko na ezate. Nzambe yango moni sikoyo Abraham apesa bana ebele kondima ya croyance bango bana sikoyo balobi Abraham akufa, Abraham tata na bango akufa nzoka nde na kati ya liwa wana avant ke akufa bana nyonso badesanda nyonso bato nyonso baza na kondima ya lolenge ya croyance baza na kati ya boumbu. Mama na bango eza Agar. Siko eloko nini esali ke baza na boumbu? Hébreux 11 verset 8. Boyokanga bien nakozongela Jean 8 wana nazo bisame nakozongela ngo nakokena bino malembe. Hébreux 11 verset 8. C'est par la foi qu'Abraham, lors de sa vocation obéir, est parti pour un lieu qu'il devait recevoir héritage et qu'il partit sans savoir où il allait. Azo kende sake ayeba esika nini azo kende te, azo eba esika okende te, c'est-à-dire quoi? Ozana Abraham, ozana kondima, ozo kende, ozo tamsa molimo na yo, ozo eba nini ozo landa te. Ozaka kuna esclave ya ba mati ya kilikili ba prophétie ya kilikili prophétie ya buzoba. Mais ozaka kuna nzambe akosala, nzambe azana bomo, nzambe akosala. Il partait sans pour autant ayeba esika nini azo kende. C'est-à-dire quoi? Ozo tambisa molimo na kati na kondima, ozo ebe siko ozo kende te. Siko nengo ozo kende, oebe siko ozo kende te, oza moumbu. Po ba umbu nde batambla ba ebe sika ba okende te. Mais soki ezalaki ki Christ aza, angaki ala kisonzela, puisque ya lobi je suis le chemin, la vérité et la vie. Olingo tambola nzela oyebe esika nini nazo tambisa molimo na ngai, esika nini nazo tambisa makanisi na ngai, esika nini esengeli nazo a pratique ya makambo oyo ngai nazo luka. Mais siko yo sali makambo na lolenge no po oyebe esika ozokende te. Yango moi ba prophétie bazoyela yo eza okende poto, okende mujimai, okobota, okozwa musala, ozokende ka nzambe aza. Or ba Abraham kondima ya lolenge wana ya babiloko wana ekufaka.
C'est par la foi qu'il vint s'établir dans la terre promise comme dans une terre étrangère. C'est-à-dire, aux autres tambola, au fond de la place aux autres fandana, et ça place na hôtel. Mais au fond de la kawana, le kola mopaya. Et en gros, na kati na kondima, au komi place moko boy, aux appels à l'hésiter. Et le qu'on a besoin de satisfaire yote, au continuer comme ma bonne délit. Aux étrangers, au yambi biloko ba étranger. Au keko kota na makamboza ya yote. Eza Christ te, eza destin na yote, eza destiné na yote, eza vocation na yote, eza conviction na yote. Mais ozaka na kondima, mais likola kondima, ndio se retrouver place wana. Mais oza à l'aise te, musala ngo pe oyebi pete, ozo kende pe liboso te, ozo ape salaire ya malonga te, ozo matape promotion te, ozaka ka wana, ofandi wana. Oh, soki oyambaka mwana ya Nzambe ozala na kondima na kati na Christ olinga koyeba esika nini destin na yo ezali destiné na yo ezali yango moi nazomemela bino 3e testament po na mutu ayeba destin na ye oli ozala kokende ozotambola ngulungulu oyebi esika ozokende te otambusa molimo na yo otambusa pensée na yo osala bapratique ekilikili sa pour autant oyeba eloko nini Nzambe atia kati na yo po ete omema yango etambwisa bomoi na yo ovivre na réalité ya bonzambe kati na yo kumisa Nzambe na esengo yoka esengo. Hey, Nzambe na bomoi, Mungu wa mapendo. Niseme aye Mwenyezi Mungu watu abasikie. Naoloba te, naoloba te. C'est par la foi qu'il vint s'établir dans une terre promise, dans une terre étrangère, habitant sous des tentes. Afandi na batante, molinga mikati na nkolo. Afandi na batante, or tante, tango Pierre azwebisa Jésus ke totonga 3 tante à Jésus alobaki bongo Pierre kotonga te parce que soko tongi batante bakobuka. Il faut kotongela Nzambe nde ndako ya Nzambe nde babuka kate. Soko tongi tante, mupepe kuya ekomema yango. Soko tongi tante, soki makambo ebimi ekokweya. Yango moni lelo bato ebele basi batonga batante bakoma ba juif bazwa sali na kati ya tante. Est-ce que yoko zwa sali vraiment na kati ya tante? Or tante na mkanda ya 2 Corinthiens 5 premier verset le Bible. Nzambe asunga muto ozo comprendre. Soki esili na continue. 2 Corinthiens 5 na lobi 2e verset. Le Bible. 2 Corinthiens 5, nous avons en effet que si cette tente où nous habitons sur la terre est détruite, nous avons dans les cieux un édifice qui est l'ouvrage de Dieu, une demeure éternelle qui n'a pas été faite de main d'homme. Aussi nous gémissons dans cette tente, désirons revêtir notre domicile céleste. Si du moins nous sommes trouvés vêtus et non pas nus. Si nous tant que tous en ango, ça veut dire que nous sommes la tante, ça veut dire que nous sommes la makambo nous sommes pesa yo, makambo eza pona esengo na yo, yeba ki ba ko détruire ngo, olinga tenza ba ko détruire ngo. Soko ozaika kana kati ya batante, yeba ki il faut ozwa domicile céleste, or domicile céleste ezande ndako ya Nzambe, or ndako ya Nzambe mutoko tonga ngo te na briki mususu soki Christ te. Eloko batongaka nango ndako ya Nzambe bomo ya bonzambe il faut Christ nde ayana ndo tia kondima nde bomo inayo kotongama. Or Christ wana nde mwana fils unique ya Nzambe sengeli batonga babanda fondation na bomo inayo. Or Christ wana yete okotonga batante okosala batante okosala vina engana masala kingabwe. Nzambe asapesinga mutaka, Nzambe apesinga ndako, Nzambe apesinga mwasi. Nzambe ayebi biloko wana te, abia ko détruire yango nyoso. Pona kolakisa ke ndako na otongamaki na kati ya mabanga te o eza Christ boyebi bwanya bososoli grâce vérité Nzambe asunga yo na kombo na Yesu.